peuple congolais, Ozolanda Bino Moko, Ezalaki conférence, il y a Martin Fayulu. Martin Fayulu m'a dit du somme plein à craquer. Prêt. Bon, mon Bino Moko, dégâts. On va commander Sodo, on va Johnny Aïpi. Moto ya mabe na filmer le lot Johnny ya ipi atara teme bana kini bola muka soulèvement populaire tozala besoin mboka na bise kangwama bomo na bino moko moto ya mabe Martin Fayulu madidi mama Christer ya tinika Papi Gene, Tolo Belavi, Edi Bolombo. Martin Fayulu moto. Maboko makasi. Fayulu yona kei. Moto Fayulu. Moto ya danger. Papi Ken, tolo be la vie, Fayulu moto a nengi wana. Ye di filmenga na loka. Bala kini moto, ato aki conférence à Martin Fayulu. Le 16 samedi na Paris, boya ebele. Bien, va bise oza la. Momo na ka ple. On a rappelé à l'attaqué dans le soulèvement populaire. Félix Tshilombo, tu dois dégager. Avec les Rwandais, tu dois dégager. Comme ça, il va tout quitter Banakini. Tout le monde tout bande de Kinshasa, tout sauver Congo, la diaspora partout dans le monde. Pour ça, la mobilisation, pour la tout gagner, Bitouma Oyo, les alliés à Bissonioso. Ah, tu as la bangala, tu as la balouba, tu la commote, la soïlité, Félix et Azali traite. Tshilombo Azali traite. Félix et Tshilombo, tu dois payer cher. Tshilombo, au confou ta chair. Ma belle, yo sakani na moana, au confou ta chair na famille na yo. Comment est-ce que yo te Tshilombo? Ah oui. Oza illettré, oza kourik. Ouais, on a droit à diriger Mbokana. Et puis, il y a des pêches. Tina Souka. Botika Lokuto. Taliban. Bandoki à Congo va farcer. Mais là, il faut quand même Rwandais. Bobengi Rwandais. Zambé. Bobengi. Mais là, il faut quand même soutenir les Rwandais. Il y a un moment là, plein à craquer. Il y a des gens qui ont fumé. Merci beaucoup. Donc, c'est toi, non, moi c'est Yaïdi Bolombo. Il y a un mot de la diaspora, le 16 samedi, Bobi Mabino, tout va congolais, tout va la France. Moi, je suis le président de la République démocratique du Congo. Le véritable. Fayulu m'a dit il y a 62%. Si le bagot à 15%, à toi, Kangamana, Rwanda, je suis fou comme la Rwanda, je suis merci, Raïs. Merci, Raïs. Congolais, ça a vu dans la batouche.
okomona makambo ekoyela oti longo botala kambo bakoyambo tozali yango na pesi merci na bakongolo baza partout na monde torodecevoir bino te ti na libération ya congo le congo sera sauvé merci papa tozala biso tozala blok mpona tosauve congo na biso totikela batuti na idps congo te tala ye wana ake na kenyaifo akende amatelema alobaloba kabila akende kabila aza na place na congo te trop kamo ena sambo to oyo asali na mboka wana 429 mor aza na place te ifo akende ilfo bakende merci mama mama azoloba yango mono tolobi te bandeko bolamuka lamuka yangooyo moto akobangisa bino aza te bolandaka biso ke bokweyaka na bapiège ya bajournaliste ya idps lokuta na monoko mainformation ya lokuta tala ye wana akenakena kuna bauti osambwisi na emmanuel macron emmanuel macron asambwisi yabika aza tricher diplôme oza nango te ozwa certificat te ozwa brevet te vino mobimba tilombo lokuta na lokuta famille ya miyibi batraite okosuka mabe mwana mobalo congo eza ya kimbangu ya barosi bukercibanga ya barbatu bulu ya bapatrice emeri lumumba bato bakufi na yumbi okofuka bela barwande yona ndoke mwana mobalo oyo motu elengaka camere caméléon congo na eza yayo okepa epa nokono kagame okomolakisa bato foto na jeti zoba moko yo epuis bino bakongolo bozofukamelaka kamere wana bino malédiction kota ti na kata ndako na bino boza mayele te boza bazoba bino bakongolo oyo lelo bozobetela criminele okola kamere maboko ndoki ya mwana mobale oyo akosa mariage ya 1 million de dollars yo le combien akopesa walesa soki 120 000 dollars na yo paser walesa ndoki mosusu mukuna motu munene ndoki kakenza ndoki patrice ngoi ndoki meke kalambai ndoki okasi congo eza ya village ya tisekedi oyo lelo félix okionome soki 95% kaka bata village na yo na mboka oyo ya bino bozwi bakongolai botie bango na poche tu dois payer cher epe oyo pona de peuple congolais okopaye cher félix tilombo okopaye cher vino mobimba komona bino ekosefasame na bapilone na congo bino bokozwa peuple congolais te bokanga bango an otage famille tshisekedi bandoki oyo boleba mbongo na bavenise na baibisa boleba mbongo na bandi kodenose bino mbula na mbula olekaki osalaki fo video yake bokesaki okutana na moïse katumbi po apesa mbongo okay, yo moko mwana mosala ya katumbi katumbi asombeli sapate asombeli okaleso asombeli secret yo moto bandi otambola na bajine awa na belgique moyibi tilombo vampire criminel bobangisa biso na congo moi je suis congolais 100% yo kolongwa na ngai na karte ya congo yo félix tilombo na ndoki ya mwana mobalo nani ndoki ya mwana mobalo nani ndoki ya mwana mobalo nani komone nani aridi politika nami na rubero mino lokola ekirele esende congo eza ya bino te yango tolekaki kaka tobisa bino ke twana ya edi bolombo achile mboyo na londres na pesi yo mbote alenkoi na pesi yo mbote na pesi mbote na honorable camionnette mbola descenda fumukimbangu sans oublier mama didi asuta mabolonge inda mbote mingi merci mingi na greffe international edi bolombo merci.